Triste nouvelle, triste réalité, la famille makambwa pasi mingi na motema. Bande konanga eosala pasi onga moko na lobaka toujours et encore pasi bande konanga. Eosala pasi ya makasi, pasi vraiment ya makasi. Yango mosusu tolobaka izana ba parole mosusu tolobaka mosusu toyeba te ba parole oyo jour oyo kozongela biso bande konanga ekosala biso ndenge nini ezana ba maloba o bande konanga na kotiela bino ya papa na biso Marcelo Tunasi oyo aloba la famille lelo oyo ekosala keno mwasi na ye akufi. Bande konanga ezo sala pasi penza ya makasi, ezo sala pasi mingi na motema, ezo sala pasi pe mawa. Kande na lobaka toujours et encore vanité de vanité, tout est vanité la famille. Soki lelo tokomi komona basala nzambe ba okufa ka boye. Mama 2024 Gavker to yelibino solution. Pour na ba problème ya trompe, fibrome, myome, kyste, règle abondante. Gavker to zalina solution. Yo oyo kota ménopause atana 65 ans na Gavker oko simba mwana. Ebongo oyo etali fertilité masculine. Ma papa to bossani binoté, faiblesse sexuelle, éjaculation précoce, insuffisance des spermes, topé agrandissement de pénis. Bossa moi si et kimayo ki mobali etelemaka bien te awa yo kayango etelemi ebongo oyo etali loposo vergeture babengi nduta bouton tache acné Gavker ba produit ya solo teint uniforme na 5 jours ya pamba oteli talendenge bimi kitoko na feti tozali na gamme complet ya kopakola ya injection ya comprimé na ya suppositoire. Ozali na problème ya hémorroïde interne topé externe papa maman kaka na 2 jours ya pamba omoni changement total. Pour la maladie ya tension diabète AVC topé obésité lobiko ezali perte de poids sans okota salle de sport kisi ya injection pe comprimé na Gavker bikalibela olingi okima suki pe mandefu ya pembe benga biso na lombango po awa tozali na solution moko durable ba produit na biso nyonso ezali 100% naturel pe esalemi na ba plante na ba industrie ya Angleterre pe Allemagne. Benga biso na numéro oyo plus 44 74 05 65 35 48. Gavker solution ya santé na yo. Gavker aye penza na masolo ya kitoko, Gavker aye penza na makambo bien, Gavker aye libiso ba solution matakita. Kande tolobaka na Gavker bika na yo lubela. Gavker bande konanga aye pona ba papa, aye pona ba mama, aye pona bilenge. Mama, o meki maboto omona ka keno e o simba te. Oke epa ya ba munganga ezo simba ka te. O meki ba place nyonso moni ka keno ezo simba te. Meka na Gavker kuna ba témoignage matakita na Gavker bande konanga ti na 65 ans oko simba na yo mwana ba papa yo penza na kote na yo monika ke no basi nyonso bazokimaka kimaka yo oyebaka te eza nini benga Gavker asunga yo na système moko ya kitoko mingi makasi. Salut cher Bouchou, salut cher abonnés, salut cher connaissances, salut surtout les amis de Étoile Lune Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis le bien, super bien par la grâce de Dieu. Chers Bouchou, chers abonnés et chers connaissances, Yalelo Penza na meme libino lisusu Mama Blanche. Mama Blanche azalaki parce que aza lisusu na bisote. Akufa, auti kokufa, auti kotika biso yango tokoloba sikoyo dans le passé que azalaki mwasi ya pasteur Marcelo. Bande konanga pourquoi Étoile Inès TV aye lisusu na Mama Blanche parce que na sina sale déjà ba émission ya liwana na expliquer mais na ye libino awa parce que za na message moko oyo ebele ya batu ba yebate ba yokate message ya pasteur Marcelo oyo alobi. Bande konanga
eosala pasi mingi na motema. Avant natiela bino audio wana to message wana ekozala malamu na ya nanu ko sensibiliser batu nyonso ya sika. En tout cas, si c'est la toute première fois ya kokota penza na chaîne na biso, chaîne moko ya kitoko, chaîne ya ba analyse somo, chaîne moko ya ba information pas possible. Je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, la famille, commentez et partagez. Et kosala biso oyo penza tolobaka na biso chaque jour, chaque minute et pourquoi pas chaque seconde. Tokos makasi. Bandeko nanga kande na lobaka ezalaka toujours et encore malamu mingi soki ozolandaka biso zala penza ya kovanda bisika nyonso olandaka Etoile Ines TV zo penza kiti na yo vanda. Tango ozovandaka wana tia mwa mai na yo pembeni, tia mwa jus na yo pembeni, tia mwa sucre na yo pembeni. Kobosa na pete mwa eloko ya kulia. Bambote nanga na yemoko Linda Bukulu ya balinda, bambote na madame Gracia Mpoi ya ba Gracia, bambote na madame Judith Diampoviza, mama Lisimpitu ana pesio bambote bisika nyonso ozali, bambote na mama Joséphine, mama Titi, mama Tina, mama Eugénie Zemanga et pourquoi pas mama Céline Kaba. Bambote kandenge zalaka na yemoko madame Marie-José Tchala na système moko ya bien. Voilà. Bandeko nanga kande to beta lelo masolo ya liwa ya mama Blanche Tunasi, la famille. Moi personnellement na lela. Tango kaba benga kinga pona kopesa nga sango ya liwa ya mama na biso mama Blanche Tunasi, en tout cas la famille na lelaki. Kota la gentillesse ou azalaka nango, kota la kibonzambe oyo ezalaki kati na ye, kota la bandeko nanga mama moko azalaka très exemplaire. Mama moko penza bandeko nanga soki lelo na Kongo na biso tokolobela basi ya ba pasteur. Azalaki mwasi ya pasteur moko bandeko nanga avec plein de voilères. Mais lelo oyo aye kotika biso. Congolais, Congolaises, partout aux alikota la biso, toyeli yo offre oyo ezali na kati ya maluku, vente ya ba terrain ya 20 mètres sur 15. Awa na kati ya commune ya maluku ba terrain oyo ezali kitoko, ezali na emplacement ya bien, ezali plat, ezali ba terrain oyo ezali na problème ata moko te. Andeko na biso ozali kotala biso, contactez biso na numéro oyo ezali affiché na ba bande d'écran na bino, contactez biso pour na ba précision. Ba terrain oyo ezali kote kama na $350 ya pamba. Na $350 ya pamba aux 8 terrains na yo ya 20 mètres sur 15. Et puis il y a aussi possibilité ya kosomba terrain à crédit soki ozo somba à partir il y a 5 terrains. Donc à partir il y a 5 terrains mata ozali na possibilité ya kofuta ndambu. Voilà opportunité yango yo na porte ya ndako na yo. Contactez ba numéro na biso oyo ezali affiché pour na beaucoup plus de détails. Ba mapango ya koteka yango yo ngana lobaka toujours bandeko nanga kande to loba lelo oyo mama Blanche atiki biso lobi mama Blanche azalaki na ye bien makam nyonso tu ebando tambola bien makam nyonso tu ebando kende bien mais ekosala ka keno kolala kolamukaka boye mama aye kotika biso ezana ba makam mosusu bandeko nanga dans la vie surtout pona liwa moyo préparer yango ezalaka te yango ba mapango $350 ya pamba sombela bana na yo lupango tika makambo kolata tika makambo keno vantar ba tapage ba mona kangai sombela bana na yo lupango parce que toyebi lobi te lobi ezalaka ya nzambe lelo oyo okoki kosomba ba maputa na ba maputa bilamba na bilamba
biloko na biloko basaki kutu matakita mais lobi nango soki okufi famille na yo nyonso ekozwa biloko wana nyonso mais bana na yo bakobanda telengana bana na yo bakotikala maboko polele. Alors l'opportunité est là, le moment est là. Tosombela bana na biso bamapango $350 ya pamba banda kotongisa bana malembe na système moko ya bien penza mingi makasi. Voilà la famille. Na otiela bino moi maloba ya pasteur Marcelo kande na lobaki na ibandeli toyo kango biso nyonso et puis tokozonga lisusu pona koya kosala analyse sur maloba wana. La famille, on se retrouve juste après. Je ne sais pas si tu as déjà perdu quelqu'un que tu aimes beaucoup. Vous savez, des fois, les gens qui perdent leur femme, je me dis, ils vivent comment? Moi et Blanche, chaque matin, je m'assieds toujours ici. Et elle toujours ici, à ma gauche. Chaque matin. Elle est toujours là. Et tout le temps, j'aime prendre sa tasse. J'aime déranger quand elle mange. Et c'est Pesanga. Et si elle ne part pas, chaque fois que tu es à la gauche, quand tu dors, sa place n'est pas là. Ses habits. Des gens qui ont perdu leur papa. La famille tozongi lisusu kande tolobaki après moi maloba ya pasteur Marcelo tokozongi la bino yango wana tozongi oyo ezalaki prédication pasteur Marcelo asala kandenge toyebi biso nyonso tozalaka toujours na kondima surtout biso bana nzambe tozalaka toujours na kondima keno par la foi lobi na kozala par la foi lobi na kosala boye kondima yango esalaka keno kondima batu mosusu bakotaka ti dans les 70 ans ezalaka bongo pona pasteur Marcelo en tout cas abando mituna kande boyoki na message oyo apesi batu oyo bakufelaka basi batu oyo bakufelaka mibali batu oyo bakufelaka baparent basan sortiraka ndenge nini bandeko nanga kande na lobaka babiloko ya bongo kokufela papa kokufela mama kokufela mwasi kokufela mobali a moins que soki oleka na situation oyo soki nano leka na situation oyo to lobaka keno a mes condoléances pasteur ozalaka makasi talaka ye muto ateyaka liloba nzambe. La famille, laisse-moi vous dire que ça n'a jamais été facile. Parce que moi, personnellement, papa na biso akufa. Ti lelo oyo, ça fait déjà 6 ans oyo akufa. Ti lelo oyo aya mosusu na vanda kanandi makate. Aya mosusu do monika photo posaka olelaka. Ezalaka bongo. La famille ezalaka facilité. Ebele ya batu bamona aka basala nzambe keno bango nde basantu bango nde bakokufa kate. Nase ya moi kande na lobaka toujours et encore na ba émission nanga surtout ya matanga. Chers compatriotes, nous sommes de pèlerins sur cette terre. Ebele ya batu baya nase ya moi bango bazotiaka kaka a ona koyeba nzambe lelo te na sala nanu buzoba nanga ona mesana kosala tango na okoma dans les 70 ans nde na komi pese pa ya nzambe peut-être opportunité oza nango lelo nde ya suka lobi nango ba obenga yo pe ebembe batu mosusu bayebaka te batu ebele bayebaka te lelo oyo mama Blanche atika biso nani mutu andimaki ke mama Blanche akoki kotika biso pasteur Marcelo oyo ebele ya batu toyebi ye c'est un des plus grands pasteurs de la République démocratique du Congo. Pasteur moko asalaka ba miracle batu o bazo monde babando mona te na ba prière na ye batu bakoma komona. Pasteur Marcelo azokende na ba hôpital azokendo sambela pona batu mutu o déjà azokufa tango aye wana sambeli mutu abiki. Mais lelo o mwasi na ya kufi. Mwasi na ya kufi. Ba prière na ye ela musi mwasi na ye te
wana nyonso ezaka koloba nini toza ba pèlerin sur cette terre mutu oyo azalaka na pema na biso ezalaka nzambe yango tobangaka nzambe totambolaka na kobanga nzambe totambolaka na kobanga nzambe nga kutu nasepelaka na nga na liwa soki mutu akufi liwa dans le Seigneur neti ba liwa oyo ya ba mama blanche bomoni basala nzambe bakufaka na liwa te keno akota abela penza makasi abeli akoti ba hôpitaux il faut boye basala ba transfert mataka kitaka batu wana o babelaka makasi pona kokufa ekomi ngambu batu wana ta soki bazalaki ba pasteur bomiyebelaka keno babando salela penza nzambe te parce que basalelaka nzambe na busolo nzambe azwaka bango ka boye mosu tolingaki tolamuka ka boyebi kaka keno mama na biso Blanche akufi na se ya pongi batu oyo bayebaka nzambe bakufa ka bongo batu moso baomituna eza stress azalaki na basusi to ndenge nini eza basusi te basala nzambe bakufa ka bongo penza basalelaka nzambe alingaka te keno liwa na bango babundaka te bandeko na nga nasalaka na hôpital batu bakufaka omona mutu oyo tango akoti na hôpital oloba makambo nyonso bien bosolola na ye makambo nzambe azobetela yo lisola makambo nzambe bandeko na nga liwa na ezalaka bovandi bobeta masolo lobi nango kuna tango osisa musala na bapokwa ozongi ndako lobi na tongo okepe kuna bopesani bambote makambo nyonso bopesi ye bakisi makambo nyonso nalalaka mwa muki omonaka mutu ake me batu o bayebaka liloba nzambe te batu o bayebi nzambe te bandeko na nga babundaka makasi omona mutu azoloba te pendant 7 jours pendant 10 jours ezalaka pasi batie ba oxygène mabe basala boye mabe ezalaka pasi me batu o bayebaka nzambe bakendaka mbangu boyo mona ka mutu mosusu ala mukina tongo alie na kolia sokoli makambo nyonso bia vandika na gisi na pema mwa muke ndeko kende akene eko pema pa ya nzambe ezalaka bongo osala pasi na motema lelo mama Blanche akufi trop jeune akufi penza na âge oyo mutu nyonso asepelaka mais tozongisika lokumu pa ya nzambe parce que nzambe ye moko ayebi le pourquoi nzambe ye moko ayebi pona nini ayebi ye moko pona nini azuye bongo na se ya moi toza ba pèlerin donc musala na ye na se ya moi esili moyen lisusu a continuer ezate je sais que ezosala biso pasi na motema mais comme toza bana nzambe toyebi ke na se ya moi toyaka na biso balekinzela toyaka na biso ba pèlerin donc soki ngonga na yo ekoki moyen oboya to moyen osala autrement ezalaka te yango mama na biso ake kopema ake kopemisa nzoto ake kopesa compte rendu na ye epai ya nzambe ndenge nini atravayaki na se ya moi yango bandeko na nga etikali biso na bino bisika nyonso boolandaka Etoile Nines TV soki yo ozaka na vi wana kaka buzoba matakita fingaka batu ozaka na vi wana ya kisongi ozaka na vi moko eza bien te c'est le moment to bando bongisaka banzela na biso parce que toyebi lobi na biso te toyebi oyo ekokuta biso te eza bongo. Alors Etoile Nines TV lelo aye ko présenter ses sincères condoléances na famille Mobimba ya Pasteur Tunasi. Là, nous voyons lui-même le pasteur Marcelo Tunasi. Nous voyons les enfants. Toye ko présenter paix, ba condoléances na biso na église Mobimba ya la compassion. Toye bike, ce n'est pas facile. Ce n'est pas facile la famille. Surtout na église ya munene que non, maman pasteur akufi. Ezalaka facile ata mukete. Yango monaka ba église mosusu bandeko nanga ezalaka matakita toye ko présenter ba condoléances na biso toyebi ke ye moko nzambe a permeta situation oyo ekoma ye moko nzambe akopesa makasi parce que aza nzambe tango asalaka makambo na ye ye moko ayebaka le pourquoi ye moko pe ayebaka ndenge nini aubandango ndenge nini akosilisango aza nzambe oyo abandaka likambo ti asilisi yango
ye atikaka makambo na nzela te. Donc yes Nzambe soki abandi makambo na ye akomaka tina suka asilisaka ngo ezalaka bongo. Nzambe alola akonsole mutu nyonso. Et quel que soit ba o nyonso ba priaka na la compassion, quel que soit na bandeko mosusu o balandaka pasteur Marcelo kaka na ligne kanenge tolandaka biso nyonso en direct mosusu ke église te otie na yo mate ya pasteur Marcelo zolandaka. En tout cas, Nzambe alola apesa biso nyonso makasi. Congolais, Congolaises, partout ozali kotala biso, toyeli yo offre oyo ezali na kati ya maluku, vente ya ba terrain ya 20 mètres sur 15. Awa na kati ya commune ya Maluku, ba terrain oyo ezali kitoko, ezali na emplacement ya bien, ezali plat, ezali ba terrain oyo ezali na problème ata moko te. Ndeko na biso ozali kotala biso, contactez biso na numéro oyo ezali affiché na ba bande d'écran na bino. Contactez biso pour na ba précision. Ba terrain oyo ezali kote kama na $350 ya pamba. Na $350 ya pamba aux 8 terrains na yo ya 20 mètres sur 15. Et puis il y a aussi possibilité ya kosomba terrain à crédit soki ozo somba à partir il y a 5 terrains. Donc à partir il y a 5 terrains mata ozali na possibilité ya kofuta ndambu. Voilà opportunité yango na porte yanda kuna yo. Contactez ba numéro na biso o ezali affiché pour na beaucoup plus de détails.